Je l'ai fait dans plusieurs pays. Pourquoi les autres et pas nous? Qu'est-ce que vous avez fait pour que l'Angola, la prophétie de l'Angola soit accomplie, dont tu es incapable de le faire pour le Congo aujourd'hui? Osborne, la donna, Azali, te et l'Osborne te, Congolais, awa na Congo, kumuna ngakabo, mais ça va mboka, ceux qui te communent na frontière déjà, parce que nous sommes fukami. Ceux qui priaient étaient menzo mboko et katana. Nous allons prier pour la nation. Oui, Bandeko, alléluia. Bon, mon alokola, oh Yesaya munene, on dirait tonneau. Yo Max Oyeb Makamunga na sa. Let's go. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Est-ce que tu peux acclamer le roi de rois? Alléluia, Amen. Bandi, mina Yesu, Alléluia, Amen. Sabadino, Tokumisa, Yesu Masiya nangai. Alléluia, Amen. Azana bomo, Yesu azana bomo. Alléluia, Shamazana bomo. Nous avons suivi avec beaucoup de considération les motifs d'exposé de son éminence par rapport à son exposé pour la prière pour la nation. Alors ma question et ma préoccupation à son éminence est la suivante par rapport à la prière pour la nation. Nous avons une situation qui trouble la République pour la situation à l'est du pays. Je pense que cette situation, c'est une situation qui préoccupe tout le monde. Je ne sais pas, par rapport à cette action pour la nation, que penses-tu de son éminence, l'apôtre Tablokoki? Parce que nos frères qui tombent là-bas, nos soeurs qui tombent là-bas à l'est du pays, nos mères, nos pères, injustement, ce sont aussi les âmes de Dieu. Je ne sais pas qu'est-ce qu'ils pensent par rapport à cette problématique. Je vous remercie. Vous savez que quand on dit prier pour la nation, il y a beaucoup de points. Il n'y a pas que l'Est, il y a même à l'Ouest, même au centre. Mais, comme on a bien dit, partout au monde, on parle du Congo à cause de la richesse de l'Est
à cause des gens qui tombent à l'Est. Nous venons pour prier. Bien sûr que ça, ce sera un point aussi considérable pour la prière. Et quand quelqu'un vient de loin, il connaît très bien ce qui se passe à l'Est. Nous allons prier pour ça, pour ne pas dire que ce n'est pas l'Est seulement. L'Est aussi est compris dans notre nation. Et nous allons prier pour l'Est avec beaucoup de ferveur. Et il y aura des paroles, des déclarations que nous allons faire pour l'Est de notre pays. Voici ma réponse. Merci pour la parole. C'est le frère Abou, journaliste coordonnateur du journal de l'éducation. Je ne suis pas là pour le compte de la RTT. Il y a bien une dame qui est venue pour le compte de la RTT, bien que ça passera aussi sur la RTT. Apôtre, mes très sincères félicitations d'abord. Le pays a besoin de gens comme vous. Parce qu'à travers le monde, ce sont des hommes de Dieu qui arrivent à surmonter certaines choses et orienter le pouvoir politique et les autorités à une destination pour la paix et pour le bien-être. Qu'est-ce que vous avez fait pour que l'Angola, la prophétie de l'Angola soit accomplie, dont tu es incapable de le faire pour le Congo aujourd'hui? Deuxième sous-question. Vous appelez le corps de Christ à vous rejoindre pour l'organisation de ces grands événements. Je vois déjà la litanie des journalistes présents, ça montre l'importance de cette activité. Quelle pédagogie de communication que vous avez mise en place pour rejoindre tous les pasteurs, évangélistes, docteurs, parce qu'il y a un problème dans le corps de Christ. Vous dites, ce n'est pas une seule église. Ce n'est pas vous seul. C'est le corps de Christ. Mais nous connaissons, nous les journalistes chrétiens, comment ce corps de Christ est torpillé. Comment vous êtes divisé dedans. Comment vous allez faire pour appeler tout le monde, les informer et les mener à la réussite. Merci. C'est très facile. Vous avez décrit l'église corps de Christ du Congo. Vous l'avez décrit. Ça veut dire qu'il y a des maladies. Mais souvenez-vous, Jésus avait des corps malades. Des corps qui ne parlaient pas, qui ne marchaient pas. Mais dès qu'il était là-bas, il dit, lève-toi et marche. Et ça marchait. Nous sommes dans un domaine spirituel de puissance. Et nous ne parlerons pas d'une façon pédagogique seulement. Nous croyons à l'esprit. Nous sommes venus, la radio, la télévision, c'est l'esprit aussi. Parce que vous êtes à la radio, vous parlez quelqu'un chez vous. Il a la communication et il fait la chose. Je dirais simplement que les télévisions qui sont là sont suivies par les pasteurs, sont suivies par les chrétiens. Le moyen pour atteindre, il y a eu ici à Kinshasa des bêtises ou des choses qui se sont passées. Tout le monde est au courant de ça. Comment? Par les médias. Moi aussi je viens, la pédagogie des médias, et ceux qui viendront, on dit, les brebis écoutent la voix du maître. Si c'est le maître qui m'a envoyé, les brebis du maître m'écouteront et seront là. Je vous ai parlé de Gédéon. Il a cherché les gens. Il est allé jusqu'à 32 000 personnes. Jusqu'à la fin, il a eu 300 personnes. Ils ont mené le combat. Il a réussi. Après, ceux qui n'étaient pas dans l'équipe sont venus lui dire, mais pourquoi tu nous as négligés? Il a dit non, mais on vous a cherché. À travers les médias, tout le monde sera là. Et nous avons écrit, nous avons une administration, on a écrit à tout le monde. Aujourd'hui, je vous parle, il y a plusieurs cabinets de pasteurs qui ont mes lettres. Je demande l'audience. Je ne regarde pas l'âge, je demande l'audience. Si vous voulez, vous m'appelez, je viens vous dire. Aujourd'hui, nous sommes allés à plusieurs pasteurs, ça pour vous dire, ils me fuient. Ah, que les vieux ne viennent pas. Il y a des gens qui me disent, toi, tu es patriarche, ne viens pas chez moi. Cherche une place pour que je vienne te trouver. Et je l'ai fait. Donc, il y a de ceux qui écoutent. Ceux qui n'écouteront pas, ils ont leur part. Judas n'a pas écouté, il a eu sa part. Mais je les aime tous. La politique, nous n'irons pas partout. Mais la radio ira partout. Nous allons tout faire. Pendant 2 semaines,
c'est trop. Il y a 2 semaines, ou bien 3 semaines, c'est trop pour parler. On fera tout, et je sais que j'ai demandé, je viens de parler au chef de l'État et à tout le monde. Les gens m'aideront pour que les choses soient si faciles. Les représentants légaux seront atteints, ils sont déjà atteints, pour qu'ils parlent à leur entité, afin que les gens viennent très nombreux et que notre pays trouve. Voici ce que je vais vous dire. Pour l'Angola, ça a été comme aujourd'hui. J'ai eu la presse comme aujourd'hui. La presse m'a suivi. Pour parler en Angola, je suis allé sans visa. Je suis allé à l'ambassade. Dieu m'envoie en Angola. L'ambassade me refuse le visa. Je pars au Congo-Brazzaville. Là, dans un sommet, dans mon sommet, Dieu me dit, je t'ai envoyé en Angola, pas ici. Je reviens ici, je reviens à l'ambassade. Madame Rose, à cette époque-là, refuse. Tu ne pars pas. Et Dieu m'a dit de partir par force. Arrivé à l'Angola, Dieu m'a dit de ne pas manger. J'ai jeûné. 18 jours après, il me dit, maintenant, tu peux commencer. La presse est venue. Et j'ai dit à tout le monde ce que j'ai dit. Après quelques temps, il y a eu une campagne. J'ai appelé tout le monde comme aujourd'hui. L'occasion, je ne pouvais pas dire que parce que je l'ai fait en Angola en 1999, je vais le faire en 2002. Non, c'est aujourd'hui que Dieu m'a donné l'occasion. Et nous allons le faire avec la foi au même Dieu. Moi, mon ministère s'appelle la foi audacieuse. Nous croyons que le Dieu est le Dieu des réponses. Souvenez-vous, Jésus dit, Père, je sais que tu m'écoutes toujours. Père, je sais que tu m'exauces toujours. Donc nous sommes dans ce principe-là. Dieu nous exauce. Et mettons la foi. Il n'y a pas un Ronaldinho ici. Il n'y a pas un Ronaldo, un Messi. Tous nous sommes des enfants de Dieu. Quiconque demande reçoit. À celui qui demande, je donne. Donc venons, travaillons ensemble pour que les résultats soient pour nous le corps de Christ. Merci. C'est Odette Ouattara pour répondre à la rédaction de la RTLC. J'ai quelques préoccupations par rapport à votre riche exposé. Premièrement, il y a des choses à changer dans l'Église. Quel est le constat que vous avez fait? Et si vous pouvez quand même nous améliorer quelques-unes. De deux, le manque d'expérience des hommes de Dieu, est-ce l'ignorance ou le manque lié au don bien à l'information? La formation des hommes de Dieu, qui doit organiser selon vous? Et en dehors des structures que nous connaissons, qui doit organiser? Et parce que nous sommes l'enseignement sur la théologie, qui est déjà connu, qui est officiel, mais par rapport à vous, qui peuvent réellement enseigner les hommes de Dieu et quelles sont les directives à donner? Est-ce que vous avez pensé aussi à créer une école qui peut rehausser le niveau de travail des pasteurs, apport serviteurs de Dieu? Bon, il y a une toute petite question encore, je voulais savoir, il y a eu plusieurs campagnes d'évangélisation en RDC, il y en a plusieurs, mais quelle est la finalité? Est-ce qu'il y a un suivi? Vous verrez que les gens viennent, il y a des miracles, et en fin de compte, il n'y a plus rien, et la vie continue comme telle. Pourquoi encore des campagnes d'évangélisation? En tout cas, merci. Les questions, c'est une question. C'est ramifié. Je vais vous dire ceci. Quand on parle de l'Église, on parle des pasteurs, on parle des membres. Quand on parle de formation, on ne parle pas seulement des pasteurs, on parle aussi des membres. Parce que ce sont des membres qui un jour deviennent aussi des pasteurs. La formation en général, ça ne commence pas seulement à l'église, ça commence même dans la vie. Parce qu'un pasteur doit se servir de son école primaire. Il doit se servir aussi de son école secondaire et de son université. Donc, dans l'ensemble de la formation est là. Je vais vous demander si vous pouvez chercher à savoir que dans notre pays, le pasteur est la personne qu'on regarde jour et nuit. Et quand on fixe les yeux sur les pasteurs, on oublie que le pasteur c'est un enfant du pays. Il devait aussi d'abord être pris en charge.
par l'État, par les pays. Aujourd'hui, vous me demandez, j'ai une école biblique, j'ai des écoles bibliques. La plupart des pasteurs, des grands évangélistes de ce pays sont mes enfants spirituels. Ils savent ce qu'ils ont pris de moi. Mais quelquefois, nous sommes limités avec des moyens. Par exemple, aujourd'hui, plusieurs années, il n'y a plus eu de campagne ici. C'est depuis 2016 que j'ai rencontré cette femme pour la campagne. En 2016, il y avait des désordres dans le pays. 2017, des désordres dans le pays. 2018, des désordres. Pas moyen d'appeler les gens pour venir travailler. Notre pays est en train de traverser des périodes difficiles. Même pour appeler les gens de l'extérieur, nous le faisons difficilement. Vous êtes la presse, vous voyez nos affiches partout. Tamboulouko est parmi, peut-être le seul, qui chaque année invite des étrangers qui viennent travailler. Mais je vous avoue que cette fois l'envergure est grande. Ce n'est pas la même envergure. Parce que ce que j'ai fait davantage, c'est pour une communauté, c'est pour une église, l'église du Saint-Esprit. Mais maintenant, c'est pour le pays. Pour parler du chef de l'État, j'ai bien dit, appuyer le chef d'État, qu'il travaille par chacun de nous. Maintenant, c'est moi qui parle. Donc, de chacun là, c'est devient moi. Il peut travailler avec vous, avec Apo Ipam, avec la presse, Max. Il y a même des gens qui sont là. Les gens ne connaissent pas bien notre pays. Un journaliste peut faire par le média la carte du Congo, selon sa compréhension. Pas telle que les Blancs nous ont laissé, mais selon lui. Cette carte sera vendue partout et ça peut attirer les gens. Il a travaillé avec le chef de l'État. Donc, que chacun de nous se voie. On n'est pas là pour critiquer le chef de l'État. On est là pour l'aider. J'ai parlé de l'intercesseur et de l'accusateur. Il y a des pasteurs, il y a des chrétiens qu'on appelle accusateurs et il y a des chrétiens qu'on appelle intercesseurs. Soyons tous, même dans les partis politiques, soyons intercesseurs de notre pays. Parce que le pays doit avoir toujours un chef. Celui qui était est parti. Nous avons un qui est maintenant et qui va aussi partir. Créons en nous cette amabilité, cette attitude-là, de voir que les choses seront changées. Et travaillons avec celui qui est en place. Si j'ai oublié quelque chose, vous pouvez me dire. Un point que vous n'avez pas entendu. Par rapport à l'Est du pays. Bien. Pour l'Est du pays, je vais dire ceci. Qui fait la guerre? Ce sont des hommes. Ces hommes-là, vous pouvez aller avec l'arme pour tuer. Mais si cet homme écoute une parole de Jésus-Christ à travers les hommes, cet homme a une femme. Peut-être que la femme est touchée par la parole. Même Pilate, sa femme lui a parlé. Sa femme a eu le message la nuit. Cet homme n'a rien fait. Voici ce que... Donc le message est prêché partout. Tenant le cœur des gens, ça peut aussi tenir le cœur des belligérants et qui peuvent un jour. Et aussi la prière. Moi, je suis un homme de prière. J'ai prié pour beaucoup de cas. Il y a des fois, il y a des journalistes ici qui sont venus là où je prêche. Une pluie vient. Tout le monde doit fuir. Je me lève là-bas, je dis, Seigneur, il ne va plus pleuvoir. Maintenant, au nom de Jésus, je me mets assis et la pluie part. Si Dieu fait arrêter la pluie, il peut faire arrêter la guerre. À l'Inter, en 2010 à l'Inter, la guerre était à Routou. Moi, je me suis levé. J'ai pris le vin. J'ai mis dans un verre. J'ai dit, Seigneur, ton sang a coulé. À Routou, je ne veux plus la guerre. Et ce jour-là, la guerre s'est arrêtée à Routou. Le Seigneur est capable. Nous pouvons travailler ensemble. Ça demande maintenant que nous communions. Les efforts, pas dispersés, pas éparpillés. Je donne une idée. Je ne parle pas d'un Tamboulouko, mais Tamboulouko se fait parler de lui. Mais je parle de Jésus qui est notre Seigneur. Soyons ensemble. La guerre à l'Est, là. Nous avons nos frères. Par la prière, Dieu va les saisir et quelque chose peut arriver. La guerre en Angola s'est terminée par notre prière. Merci. Journal télévisé chrétien, collaborateur univers groupe de télévision. Il y a un moment tout le monde est tout dans la main, la technique pour tout de l'autre.
ozali moto oyo otiaka misolo mpona mosala ya nzambe. Ntango na ntango mpenza tomonaka milulu minene osalaka na ntina lobiko na bato. Tika ete nzambe ye moko akanisa yo motuna liboso toma na nzambe ntango lekoki mitema ya bana nzambe ebele mpe bayi mboka ebele ezoki bakolela basusu balobi tokosambela lisusu te tolembi na biso na botalaka oyo baza koyoka mpe komona na oyo etali eklesa na nkolo ozali koorganize to kobongisa milulu minene na ngonga oyo mitema ekolela nino koyebisa na bayi mboka mpe na bana nzambe nyonso kolandisama na mopepe oyo ebeti eklesa na nkolo mikolo miye nino koyebisa bango wana motuna liboso motuna mibale tomonaka na bikolo mosusu ozali moto oyo oza kotambola bipai na bipai ovandaka mpenza mwa mingi te ngolo nzambe asala yo oti ko makambo ya mateya mpe formation nde baba na français komona bongo tomonaka bikolo mosusu oyo okendaka soki likambo ezali na eklesia bino bampaka ozali moko ya bampaka ozali moko ya batata moko ya bato bayokaka mpona nini epona soki likambo ezali batata kotelemaka te bolobaka te kobanga to ezali nini to mpe ezali nini moto na misato ozali moto oyo ozali mosali na nzambe ya impact ndenge balobaka bana na bayi mboka bakambi mingi ya ekolo voilà bakambi mingi ya ekolo bazali bana na bino bayaka mpe na baeklesa na bino koloba ete bakambi mingi ya ekolo toma na nzambe bazali bana na bino ya molimo neti lobi dimanche boye bayaka na baeglise na bino bayaka na eglise ya mama Judith bayaka na eglise na bino nyonso tu nde bozali awa bango bazokamba ekolo ezokende malamu te nini boyebisaka bango soki bayokaka te nini bosalaka mpe mpona kosilisa kongo oyo mokolo na mokolo tozobondela tozoluka elongi na nzambe mboka ezokende malamu te ndenge bato ya français balobaka le pays va très mal ezali likambo ya badirige ezali likambo ya badirigeant to mpe ezali mokano na nkolo nasilisi bongo. Bien, Max, merci mpona d'abord okitisi biso na monoko na biso natia parenthèse ngai na ndako na ngai bana nyonso ya bana na ngai ya bandeko na ngai so baye napekisa bango baloba français omona ngai nete nakei mais makambo ya minene ya mboka na biso boyeba bango na français ba explication mosusu ya français eza flou absurde ndenge babengaka donc mwana na ngai mpo nayebaka aza mwana na ngai so asengi nga mbongo ifo asenga na ekongo so asengi nga na français obe nalingaka napese te parce que nazolinga akutana na baracine na ye nayebi ke boza ebele bokoboya to bokondima mais etikali na mitema nzambe asala mokili oyo makambo oyebi ke makambo oyo ozolobela wana ngai nakobimisa yango te na monoko na nga heureusement yo mpo obimisa yango te olobi yango kapo mpo minoko eza minoko na minoko eza na minoko ekotanga nkombo moko boye omoni yango normal mais monoko mosusu oyo nkombo wana etangami naye mpe mais nazosomisa bino na bible yesu akutani na mwasi moko asali mabe na lingomba ya ntango na bango basadicéen banani baye peme ya makambo ekwei yo yesu olobi nini réponse ni yesu alobaki abandi okomona mabele na suka nango bato wana nyonso basali nini bapanzanaki ntango bapanzanaki
Moi, si on a atikali, il y a ce qui vous salue bien. Avec ce qui vous félicitations, en y est, c'est que ma camouflage les a ma paix. Comme ça, on lui sous té. Pour exemple, il y a mis balé. Comme on a yé, Noé. Il y a un tabik ça, moi, Banyamo, Bazal et l'eau. Ndé, Mbéwasila. Il y a un tabik ça, Abik ça, Nambula. Batu wakoti na kata arche. Mais tant babimi ameri masamba atikali neni naninga yoka pembino atikali neni mutakala bulumbu kinkonga. Alors sikoyo est-ce que asalaki mabe malamu et asalaki malamu est-ce que nani asalaki mabe mwana oyo asekaki mais mwana mosusu akende koziba ye. Est-ce que Azibama Elo Nabiso Bolumbo Noé Azibama te yebi kasara Bolumbo. Donc son péché est resté péché. Je donne ceci à l'église. Quand il y a un problème qui ne va pas dans notre pays, nous vendons très mal notre pays. Tous les pays du monde entier, cela arrive. Mais ici chez nous, ceux qui, comme on dit en anglais, ceux qui dealent avec cela, ceux qui sont dans cette affaire-là, c'est le commun des mortels. Les Kamabongo sont les pays, et quoi il y a un biso pour traiter en mot. Mais il y a beaucoup de ici en mot à Badunion. Si vous avez un côté en mot, le pasteur va côté en mot, va juger Bango, Obé, Bango, Basala Yango, Obé, Bango, Baza, va ennemi naïe. Moutou a sali yango, bateau a sali yango, pour na succès na bango. Mais bazo posa na guerrier zazana kati. Donc nous déplorons et nous prions pour que Dieu ait pitié de nous. Parce que ce n'est pas seulement ceux qui sont cités là-bas. Il y a aussi des gens qui sont comme cette femme-là, les amis de cette femme-là. Oya sala yango teatika. Soki lelo bakosi biso na sali nyonso. Babi oya sala makamoyo. Oyo ezoleka na mboka oyo ezobima awa asala te atikala oyo asala abima wana bozala na réponse tozala na réponse. C'est quoi? Ceux qui ont fait du mal, ils doivent demander pardon. Ils ne peuvent pas chercher à dire tel parce que Dieu a vu. Mais après avoir demandé pardon, ils sont pardonnés, qu'ils continuent à donner de bons exemples. Esprit à t'aimer et et nous autres, nous devons avoir un cœur des intercesseurs, un cœur de miséricordieux pour que Dieu le soutienne. Parce que ceux qui ont soutenu Bangote, n'a pas fait le barocota. Tout le monde a fait le thé, tout le monde a succès, tout le monde a YouTube, mais il fait le ça. Attends, vous avez amen. Alléluia. Amen. Le problème est allé à Hawaii. Est-ce que les lois nazawa na tel mité? Né nazana miko na tel mité? Ba plateforme est belé. Toko tellement na coin na biso et yoganité. Toko tellement na coin moko boye et yokanime ba té émission bato balanda ki yango balanité. Il n'y a pas la facilité d'atteindre. Quand la ezala ki boye, bozana chaîne à télévision moko. Chaîne ya un père au bisu de côté au zété quand il y a un père au boyate ça il y a un père tant na ke kuna na lobina batu na ko sala boy batu nyonso ba yoki yango na air moko batu nyonso ba ye mais lelo o lezawa tela ba pareil ebele soki moko ala kisite batu nyonso ba yoka te. Pour que tu sois yoga te ya matumusu to koma na bitidi moko mabe wana max na olanda ICT na olanda max te na olanda max na olanda ICT apo wana na linga ete azamutabu. Donc to komi na danger moyen makambo na biso yeba na bien exact. Mais na oyebisa yo ke tolobaka yo yebi réputation na nga agi wana azadi dio nazalaka na yebite. Mais bana na ngai onga na bokoli na mkolo lelo na mboko, ce sont les gens les plus élevés.
parce que naza soki bakosala baaventure na bango bakesala ngo na musika pembeni na ngai donc ngai nazondimaka na Congo bapere bazali mais bato mpe bazobunga bazali ngai nazobungisa biso ka biso moko mais eza teke mpo moto abungi nde abebi soki moto abungi bazwaka ye mwana meme oyo abunga basala nini berger ake azwi ye azongisi ye. Soyons intelligents entre nous les Congolais. Mboka eza malamu te bolobi yango eza kaka makambo eglise ngai nakota mpe na mwa feeling na ngai na santi mboka eza bien te na makambo nyonso lelo awa solo ya guerre bozoyoka yango ata bolobi te ngai nzambe alakisi nga ke mboka oyo eza na makambo bao balandaki biso na résurrection tosalaki mosala nasambelaki mpona depuis le mois de septembre nzambe alobi entre janvier na juillet makambo kozala na mboko. Jésus allait trouver les gens qui sont habilités à aider pour que ba aider biso makambo to sala awa eba. Mais mon frère, il faut avoir la réponse aux autres. Mais n'empêche, ba effort n'y a ça sala pour la mboko na mingi za mboko na. Mais vous êtes conscient que mikolo yo eza sunenge za kité. Ya mwana tozobeta toloke ba congolais to la muka. Effort to sala ezaka ya ngamo te ya biso nyonso. Mais moto mosusu pe atelemi akotelemela na tembe na ngai te mais akotelemela parce que aza na droit pe ya kosala yango biso pe tozala pembeni tozala capable ya koidentifier ce qui ne va pas. Mais guerre mpenza na banga yango te po guerre ezala na motu ya motu wana azosala guerre nzambe akoboma ye ide ya guerre nyonso si motu moko kombona ezalaki erreur atelemelaki nzambe mitiope soki yeka mokolo wana akufaki mutu aza na plan de guerre akokufa awa na Iran toyebi mutu moko général moko monene asimbaki guerre akufi donc yo mutu oza kosimba guerre ya mboka osimba na yo me yebake vi na yo ekokende donc tosambela mpo bato nyonso ya mboka na biso bazala utile na reconstruction tolingi kobungisa mutu te tochange ba allure na biso toza église merci papa totelemaka tolobaka mais kaka bino bondimana na ta paster ya mboka te ba pasteur nyonso ba fingi lelo un jour basala bien lo ba bien mais ya bien bakomaki te ataka mwa papier mo ba pesa ki bango te mais na boya pe mboka te ponga lelo mboka na ngai reconnaissanga na za dignitaire d'état na za membre ya nani ya ordre national ya lepa donc kuna basali pe mais ba continuer kopesa biso ba moyen kosunga biso po toza na bekole mais eza na niveau nini. Lelo soki kimbangisme et comment ndenge ekoma c'est Mobutu qui a donné des moyens na kimbango pour te battre nyonso wana à la veille avec événement lokola nga jour papa Diangenda asangisaki Afrique mobimba awa basalaki yango na ndako etondiso la peinture donc batongaki yango la veille ayebisi mokonzi tala makambo oyo tokoki kozwa kuna bato bakoya mboka boye ti tomona centre wana eza effort ya l'état yango tozoloba yango ke pays na biso nous avons de grands hommes de Dieu, nous avons de grands musiciens chrétiens, nous avons de grands journalistes chrétiens, mais prise en charge de biso moko tolingana kate tosalisana te mais natondimaka tokolingana pe tokosalisa ngana ko mokolo nazali mwana moke petit garçon lelo tala mandefu nyonso ekomi ya pembe tokomi kozwa makambo na biso kogere yango malembe totia motema ke na ba homme d'affaires na biso na bato basambelaka esprit ya o ngana sambelaka koto mais yo mutu oza na moyen mpona corps de Christ sala mosala kozela te parce que est-ce qu'on permettre ngana kende kotika finance kuna sala oyo nzambe atindi yo tokosala mosala nzambe akokombola biso oyebi ke bapaster na mboka basaka mosala monene mais ce n'est pas des visites comme ça nga moko naza pasteur ya bakonzi nakendaka na bandako na bango la culte ya dimanche ça na ndako bakonzi mosusu tozo continuer koteya awa toza na bajournaliste baza na bachaîne na bino baoyo mpe basalaka berere malgré baparole na bino bazali baoyo mpe bazobongama topesaka mpe bakonzi oyo bazosala malamu eloko c'est-à-dire toteli mpeke mokonzi tele vraiment conduite na yo eza bien l'état na biso mboko eza chrétien
mais l'état na biso azokoka même pas kokomisa l'état na biso chrétien. Alors oui, l'état est laïque. Yango wana ezokale biso. La plupart des gens sont chrétiens. Dans les pays musulmans, nombre de chrétiens tous alliés. Si vous êtes dans les pays musulmans, mais va déclarer en état musulman. Il y a des Congo, tous autres. C'est-à-dire que audit, l'État a signifié maramoto. Banani bazali reconnu. Ceux qui m'ont allé au moins 5 ou 6 personnes. Mbaramusu batona baza pe impact te na mboka. Ba o baza impact na mboka. Baza na mo ekoloba kuna te. Mais ba o baza impact te baza pe na batu te. Bango wana nde bango bazo. C'est pas tout ça. Donnons le temps au temps. Question na yo et réveiller batu tout ça. Mais et qui travaille maintenant et nous sommes tous importants. Que Dieu soit loué. Nga nazanga kati ya liloba. Alléluia. Amen. Eloko ya mutu ya wana eza Osborne la dona azali te el Osborne te. Osborne la dona azali mwana ya te el Osborne. Osborne a sali ministère naye près de 70 ans à Tikiango. Mais moi na oyo abotami na kati ya ministère. Abotami na kati ya ministère. Nazo répéter tout abotami na kati ya ministère na berceau te ba miracle bisika nyosa zo tambola tata zo donc ye vocabulaire na ye za indubilité vocabulaire na za Jésus, Jésus, God is good, miracle. Donc, à cause d'un miracle, il y a un miracle, nous sommes un miracle. Pendant combien 72 ans. Osborne a eu la motema, na âge à 12 ans, ti malembe a eu le bokanza. Selon yo, na bateau na mi balé, nan penza za na kate le banda. Ngala ozong sera yo ke mutu penza za bien calibré les amoins. Yami balé. Jésus Christ a lobi. Ba o ba kondimela ngai. Ba ko sala makambu ya ba journaliste boza pour la chrétien. Ya olenga ngai. Donc moi na wana ndenga za mama wana na dona aza mundimi ya génération moko oya biso. Ce qu'elle fera au nom de Jésus et au Camus. Nous avons dit Congo, Congolais, awa na Congo, on a un agabo. Mais ça, on a ceux qui te communent na frontière déjà. Parce que nous sommes fougamés. Pour eux, on a un gars. Ils ont au Camus. Parce que c'est quoi? Mais on les connaît à Moutanga Bawana. Maman Olo, nous avons passé les gars, ma casse. Tozalaka na Kikwiti. Premier jour, mon peuple a été ayamza ibati Yesu te. Tango azote mon peuple. Et ningi simboka 300 aveugles ba moni jour mo. 300 moyen ba na podium ezali. Ba paralytique ozotambola côté ozali. Mon peuple zio kuna otamboli. Na ye pona kumisa Yesu, boyebinga. Yesu, mais Yesu anazakati na ngaza pe kati na mama oyo. Aza mutu nzambe ya munene. Bon, pona likambo ya basi bate ya te excusenga. Ngana za kuna te. Ngaza mwana idina bala. Naza mwana ya Mkelani. Naza mwana ya Aidina bala. Tango Aidina kufi, nzamba tindinga epa ya Mkelani. Na ndima mwasi kotea. Ngase affecté we boya basi côté boyebi yango ngape peut-être na mona ngo mena yebi moko dans l'émission ni homme ni femme na ya pona terre yote yo kanga. Alors na wana na bonde libino boya ko yoka mate ya nzambe mwasi wana sali mate ya te Judith a sauvé l'église du côté ya tamuna yo Marie de Magdala munda pesa église maloba jour wana o Yesu nzamba sebisaki
asalaki mutu atiaki maloba epai ya mobali ayebisi mwasi ose mezo mais jour yezu asekwa akutana na mwasi mutu azwaki liloba akeyebisa mibali bokendaka nini boke donc mwasi aza mpe na valeur sanza ya mars oyo c'est pour changer la valeur de la femme. Le pays c'est la femme. Soki mibali mingi bayibi mbongo ya leta awa mpo basi na bango balingaki mpe soki mibali mosusu mpe bapardonne bato mpo basi na bango balingaki bapardonne. Donc mwasi ajoue rôle toyoka liloba nzambe ata oboyi naye kotala ye yaka ata na mosika oboya no omona yo oyoka kaka alors ekozala mpe na baradio ekote mateo ekozala ndireka ya radio donc yokaka ata na radio okoyokaka nzambe akobikisa yo nzambe apambola biso na ye mpona polémique awa te bajournaliste angani babengenga mpona kopolémike te mais tata oyo abimisi eloko bien le Congolais la grâce de Dieu sera visible aza wana biso mpe toza wana mboka ekoningana liloba nzambe et puis nazoyebisa bino d'avance bolinga te mboka na biso ezokende dans le mieux oyo ya kotelemela yango etali bopesanga 3 kopo mai 3 kopo elingi na démontrer question ndeko nanga aposenga tokotia yango lokola tono omoni la Bible dit prions banani bazalaki awa na 2017 bozali bakongolais balobaki nini awa Kinshasa ezokufa mais mbula kaka wana ezali na priere moko esalamaki na stade moi j'étais là ezalaki topesa nation na maboko ya nani c'est moi qui ai fait cette prière. Mais qu'est-ce qui n'a pas bien marché? La réponse nous l'avons. Ce jour-là, ezalaki guerre mobulu mais bato nyonso bamona toleka yango sans problème. Mais pourquoi il m'a fait que jour wana nzambe ayonaki biso problème ezalaki ya mbula nazo répondre yango ya bato bayebi jour wana tosangani quelque part po tosala milulu ngai namoni ke ezalaki na babuda ezalaki na bato bareligion ebele toya kosambela mpona pe ya pays alors que tozosala yango na compte ya jésus nayebisi bango awa tosala biloko boye bango ngai na konokisa mbula ngamu na kosambela moto ya liboso bino nyonso bokosambela te tina so tokoma mpe na stade nasambela na 11h pa mbula ye ti nasala mbula nzambe ayoka biso papa boyebi braza ezwa guerre na kati ya mboka Kinshasa esi ezwa guerre na mboka. Ce que Dieu fait avec ce pays qui est plus grand que les autres bondimaka nzambe ayonelaka biso wa bakopango nazo démontrer bino elongo bato bayebaka te ke nzambe ayokaka la prière dans la nation esimbaka boyebi nini ezoleka na mboko boyebi makambo oyo ngai na yawa te mpona yebisa bino oyo ezosalama bato mingi basuki nzoki ezaka boye soki priere te me mboko oyo ekatana. Nous allons prier pour la nation. Oui, maman. Tiens, il y a mon nez qui est là. Bon. Fais ça. Bandeko. Alléluia. Bon, mon alokola, oh, il y a mon nez. On dirait tonneau. Yo max oyebi makamuna na sa. Tonneau. Tonneau ya mon nez oyo. Batie ba maya. Batie mai. Ah, d'abord tonneau en opération. C'est ça. Tonneau ye. Tolingi to tonne sa mai. Bao basali réunion na bango. Prions pour. Vas-y mai batia. Écoute. Va verser mai ou non? Et tondi? Va misusu ba ye. Basali pe réunion na bango. Hein?
tokende na stade prière pour la nation mai o milulu milulu bake etonda est-ce que lingi olobake basali eloko te bamisusu baye yango wana etonda jour ekotonda boyeba tosalaka nini totondisaka baminganga bazolongola basi bazebi me baminganga oyo bapasolaka bato babikaka baza te bapaster oyo wana baza baoyo mpe soki omoni oyo obangi nzambe baza te ya soki totali malamu tribalisme eza na makambo nango ezomonana bozovivre yango na babisi bozovivre yango na banzela totelemeli yango ngai nakoyebisa province na ngai te mais nazotravaille mpo na mokonzi ya mboka azala soki monani soki moshilele azala soki momuntu nyonso l'essentiel kaza mokonzi ya mboka na ngai nazo-encourage bato nyonso bakota makambo ya mboka te parce que baza bato ekolo songolo mais bakota makambo ya mboka mpo eza mboka na bango eza mal moko ya makasi toutaki kozala na pouvoir moko eleki awa oyokaki ti na nzela bisika nyonso kaka unasema donc soki olobi yango moto wana aza na avantage lelo mpe boyebi oyo ezoleka il faut kayanza donc il faut sikoyo les hommes de Dieu to travailler na kati ya misala oyo bakomona biso nyonso basali ya nzambe ensemble et puis image wana ekokota ntina bato mpe mboka ekobonga bandeko na continue susu alleluya donc likambo eza monene awa remarque oyo papa asalini terrain ya Sainte Thérèse na terrain ya stade oyo wabe eza monene Sainte Thérèse stade eza 80 000 places oyo ya esplanade kutu eza moke marti stade ya 20 nani Sainte Thérèse ekozwa biso bato ebele koleka ekokende ntina meme na million donc totia yango wana mpo na kuna tominimize saute mouton ezalaka te mpo bato nyonso bakendaka bazongaka jamais motu moko alala kote olali na okende te na ndako nanga saute mouton obie motu moko te aéroport ya njili lokola basaute mouton ebandi totia yango ekoma na ezaka place ezali toza renforcer toya na place wana tolongwaka avant parce que eza bajour misato tochange horaire na biso pour les 3 jours so mpe olingi olala kuna olali kuna okofuta mpe kamwa hotel na yo kuna mpo na mikolo wana mais je encourage les gens pour le miracle moi je suis un serviteur de Dieu pour le changement de mentalité pour le changement de vie campagne wana eza capable ya kochanger vie na yo campagne wana eza capable ya kochanger ministère na yo campagne wana eza capable ya kochanger vie na yo nga namona yango kosalama je suis un homme qui prêche le miracle nakoma oyo nga nakoma mpona bacampagne mpona séminaire conférence oyo ezosalama place oyo bato nyonso bayaka te tokosala yango na 7e na 17e minute bato mingi eza ministère na bango te soki tosalaka yango na cathédrale est-ce que toza baprotestant tokendaka tozwi nde place wana tokende kuna kosala makambo kuna donc toza toye mpona église moko te mais toye mpona nzambe moko mpona nzoto moko quand on parle du pays le pays n'est pas composé d'une seule personne suivez-moi bien le pays est composé de tout le monde lelo soki tokei na saute mouton awa nani bazofinga bazokritike nani tosomisa président banani basali mosala
Est-ce que mon ami président qui est sur ma son, ou bien président qui est dans mon son, il y a des gens. Donc tout ce que nous faisons, même les journalistes, si vous avez le journal, vous savez bien, vous avez appuyé le chef de l'État. Au moins, le drapeau, ils ont dit mais le chef de drapeau, dans la période où le chef de drapeau est président de la République. Ngai, nasala musala na ngai. Ti to banda, ti lelo, ba mindele bayaka awa, bata ba peño so bayaka. Nasala musala na financement na ngai. Mais il y a que l'État il faut appeler ça il faut pour aller plus grand. L'État peut il faut appeler ça bon parce que l'État na ngai. Et ça mboka na ngai. Na ba peño so mon avec l'église. L'État appelle ça bon ba futa ba pasteur. Na Allemagne les années mo na ba pays nyonso sauf na biso ya mona biloko musu to sala eza médiocre ba effort to sala eza ya biso mo mais il faut ezala encourager par l'État mais phrase nanga année des actions ce n'est pas les actions de Tamboulouko seulement les actions de tout le monde pour biso nyonso tant to sala ngo pona ko contredire chef d'État mais to sala ngo pona ko appuyer voici mon idée. Mboka ezana bato na sorte na sorte mais lelo po mboka ebonga il faut litoi esala mais litoi ekoyoka eloko te soki osali c'est quoi quand je dis pas de la prière c'est pour que les gens demandent la force de Dieu pour la message naza na ennemi akatami mais je veux le travail baoyo mibale awa apona na travail mingi nanga misala nyonso nasalaka baza na décevaka bato te ne me décevez pas mais sauf que voilà soyons patients nous sommes des hommes ata motu moko akozwa problème te tozosu eloko mosu tobengaka mais bokana ndenge bobani oyo balingi batia moboko na motu na sankande bokana Père éternel notre Dieu, que vous avez dit que le beau qu'on a eu à Namouya, nous avons mis ça là où il y a média, et nous avons mis ça là makasi. Satan a kanga ba média na maboko, parce que la limite, ça m'a la mekeni. Mokoloye ça c'est quoi qui? Ba petit ça dit batou, ba média ya tango wana, pas le bagaye ça c'est. Mais les nous avons, nous ça là la tourner sur Jésus-Christ, sur Maman la Donna, Tamboulouko terrain angélique na place à triomphe oyo bandeko na biso ya 17e rive bapesi ezala touché na balivre pambola mutu na mutu béni santé na ye nzoto na ye ata maladi moko ezalaki malédiction na nzoto ekoya kokale babika mpe nzambe position eza na bachaine efungwama na kombo na Yesu amen. Merci. Shalom peuple de Dieu, que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokoa, la princesse de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, députée Kwanabanda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle Ezakaka, tu peux communiquer, information, c'est que les Nazaréens ont un souci mouké. Vraiment souci mon côté technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons s'il vous plaît d'habiter que vous accepterez biso na banda kuna bino ka lolenge tozali. Vraiment to senga na bino na bolinga nkolo bayo bolinga ka kolanda mingi les Nazaréens. Vraiment bo sunga biso bo s'abonner na les Nazaréens news. Donc neka ke komami wana les Nazaréens news parce que les Nazaréens au ya Kinshasa ndeko boyebaki liboso ezu un petit problème technique. Donc moi et toko de vidéo il y a milai eza vraiment pour l'instant. Donc voilà pourquoi
na bolingo musalo tozala nango tosaleli bino les Nazaréens news. Donc les Nazaréens news nde ya bino les Nazaréens news les aka les Nazaréens donc ndakwa les Nazaréens okay? Famille les Nazaréens toujours mais news obetika les Nazaréens news ndenge ba komi wana o cliquer na place ba komi s'abonner au s'abonner massivement donc il faut s'abonner au epipe moninga s'abonner au epipe de quoi s'abonner donc vous s'abonner massivement s'il vous plaît Bible ngakolo Bible ngala certifié Bible ngala princesse de l'Éternel bo sala on pona bolingo nzambe. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ donc je disais tantôt que les Nazaréens un petit problème technique, voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur les Nazaréens news. Ces derniers temps nous utilisons beaucoup plus les Nazaréens news parce que les Nazaréens Kinshasa a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel car la Bible nous dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit ne fait suivre d'aucun chagrin. Au moins quand émission au tali yo attaque au tali donc tozo suka kana ba minute yo ba 1 minute 2 minutes 3 minutes parce que moi to ke mula ezate donc ba témoignage au lanjo table sainte au landie mission ka ucho landa oyo attaque oyo landi ya muke oyo donc cliquez lien oyo na sewana après titrage kazo elandaka wana donc soko moni titrage na sewana omona lien alors cliquez lien wana et vous mettez directement dans les Nazaréens news donc cliquez kaka donc au tali attaque au moment titrage ezawana ce qu'on a c'est à titrage wana au moment lien final lien wana et vous mettez dans les Nazaréens news. Quant à moi je suis rempli, je suis comblé de joie pour beaucoup s'abonner et belé ciao. Bien-aimés dans le Seigneur, le son des cloches vient de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt des saluts des âmes. Hey, hey, hey. Les Nazaréens Productions vous présentent la princesse de l'Éternel Tiffany Mokwa dans l'album Trône en featuring avec le pasteur Henri Papa Mouladia et le frère Billy Bilombage avec des chansons comme Kembo Alléluia Osana na Yahweh Oezo matanga na motema ezebele yango na yebisi yo d'âge en âge et les quatre êtres vivants disaient Yozali Isolo nanga ya tangwa pasi ya. Procurez-vous massivement de cette œuvre à travers les plateformes de vente et de téléchargement telles que les Nazaréens TV, Amazon, iTunes, YouTube et autres. Hey, hey, hey. Les DVD, les CD sont déjà disponibles. L'album Trône toujours en marche. Déjà en France, appelez-nous au plus 33 65 93 16 781. Mamae, bateau-toi France, ce n'est pas encore fini. Comme je le disais, contactez-nous au plus 33 65 93 16 781. Une seule adresse. Au numéro 112 de l'avenue Songololo, croisement Prince Kassavubu, dans la commune de Kinshasa. Que El Shaddai vous bénisse. Let's go. Merci Jésus.